Bonjour à tout le monde, les Anganoko, Noko Yabana, toujours né dans l'Obaka. La famille est sacrée. Il faut préserver la famille dans toutes nos bêtises. Botik kaba bêtise yo bokomi ko sala. La fille de Fali Poupa est insultée, ba fingye na ndenge ko sakanate pa yamida. Ce qui lelo Fali azako zo audace ko ya ko publier pena photo ya mida la Taylor na ba réseaux sociaux na ye, me kaka ye muto azako fingi sabana ya Fali, c'est que Fali aza sima ya makambu oyo. Fali akomi kotinda batu ba finga bana na ye. Ce qui vraiment aza yete, il faut arrêter hémorragie oyo. Aza muto e Fali penda akangisa mida na mini choyo, il fallait pena akangisa pe ba banani ba demeure officielle. Et comme il exagère, il kisindelo, yango tolobaka, ce qui papa aza capable, responsable à gérer foyer, biloka boye kozalate. Combien de fois toza ko finga Fali, toza ko lobake, aza papa ya mabe. Lelo toza ko mona ba preve, er toza ko lobali kambobotika ko finga batu. Parce que toza ko relate ba realite oza ko le kanavina ye. Mwana ne aliboso penza ba finga ya zamu la so zamu zo ba za intelligente aza bolole muto tende ko misa ba parole ya mwana na yo propre me oza ko yoka makambo na komoza ko reagir bino ba o penza bozana bana na ndaku mutu afingela yo mwana mwana aza la zoba aza la kizengi mutu afingela yo kaka mwana oko se sentir ndenge nini. Mama azala mabe te yo zala na mwasi ya mabe. Ezala pe botika na bokabwana na mwasi. Me oyo ka muto aza ko fingela yo mwana, okoyoka ndenge nini? Kelke so mabe yo koyoka ndenge nini? Atuka makambo oyo, ezokende na position, ezokende na ndenge moko oyo penda esengela kite ekende. Depuis que Nicki Minaj lobi akoloba. Depuis que Nikimenga bimisi abimi azobi misamutu a décidé koloba. Bokomi ko sala moyo sa ko déstabiliser ye po alobate. Bokomi ko luka moyo nyoso bofandisa ye kaka kimia. Po na bino tous les coups sont permis pourvu que Niki akufa. Po na bino tous les coups est permis, tous les coups sont permis po Niki afanda kimia alobate abimakate. Mais le monde à l'élo est ko évoluer bongote. Monde à l'élo est ko senga otie batie. Otie batie. Mais avec respect, ya nini respect du projet. Ce que vous avez dit, ko finga tina bana, est mabete. Mais boza la si, boza la pe pre na ko recevoir ba répercussion o e koya sima ya makambwana. Er boza ko finga se bien. Il faut ko yeba bien ke koza la fanatique ya Fali, na koza la makila ya Fali, est deux choses différentes. Makila ya Fali eza bana na ye. Koza la fanatique eza makambo ya muziki. Soki lelo muziki esili Fali atiki makambo ya muziki, bino ba fanatique nyoso boko tika ye. Me bana wana makila ya Fali kotika la toujours makila ya Fali. Ti an eternite kotika la toujours famille Fali. Er boza ko finga ye bo komi ko benga ye Pierrette. Soki mwana ya Piero. Makambwana bino boza ko mema na réseaux sociaux boza la reba capable ya ko défendre makambwana ere mupepe mabeko ya boza la penda boyi kampiko boza la pre na ba répercussion ekoya parce que Fali Poupa si a décidé si ka makambunyo sezo kende muto ya ko sakana na famille na ye akomema eli kolo bino ba youtubers oyo soki vina bino eza via kofinga. Vina bino eza baze sir kofinga kabatu. Edikasyon obo zwa ki penza na fami na bino nde yango wana. Soki leloyo, babandi ko sala ba reperkisyon, bo banda kofuta makamboza ko sala lelo, boko suka wapi. So, mida swa dizake ba futa ka epo na kofinga. Soki lelo aza kofinga mwana ya Fali. Seke Fali muta aza kofinga ye, paske ye aza ko supporte Fali, aza timu Fali, aza wario, sika ye mutu, nani mutu aza kotinda ye afingela Fali mwana. Makambu oyo bozo mema yango na musika. Soki Niki aza na mabe na ye, bo finga Niki, pour pona nga se normal, espe se legitime, bo finga Niki.
So ki fali azana probleme, bo finga fali nenge bokolinga, c'est normal. Mais mwana asali bino nini? So ki mwana apporte ma papa na ye plainte. Yabiso nini nakati, mwana wana boza koloba niki mutu atindi ye. Est-ce que mwana wana za mwana muke, aza minere li susute, c'est une grande fille. So ki azana probleme na papa na ye, afundi ye, yango sika makambu angonyo seko makaka niki. Et bon, ce qui est légitime, accusation est légitime. Bolingi a vivre selo bino, mbino bolinga ka mutu asala makambu selo bino. Eko simba lisusu te. Mwana mwasi wana ok, na aza mwana mwasi oyo azana ba conviction na ye personnel, azana ba poids de vie na ye personnel, aza une grande fille, ce qui amoni ye na papa na ezo simba te, ce qui afundi ye, ya niki menga na kati eza nini. Soit ya bino ezani na kati e kubanga kufinga e kufinga e kufinga e papa nano alobite soki afingi soki afundi peye soki peza lukuta bino bozo luk soki bezi zate bozo akolukisa makambu o ezangi tina bokoti sango na makambu ya bana soki lelo bubandiko lobake makambu ya bana au ezate boko banda kozwa ba repercussion ya mabe parce que des victimes ba innocent er bazakolela ma nini kolela wana eko kanga bino sima. So ki innocent aza kolela, innocent ya bato aza kolela, bozo ko traite bango innocentement, bozo ko traite bango injustement, boko zo ba repercussion wana to utari. Lelo bozo ko sepela na bamwa mbongo mike mike bozo ko zo na YouTube. Me repercussion oyo boko ya ko zo na sima, e ko zala na ndenge ya biente. Bino ezana ba waru o baza intelligent, bango pe baza ko sepela na makambu oyo te. Quel que soit le problème, quel que soit Baba nini ba issue ezana famille ezana batu oyo bazalaka ba responsable ba fa ya ba probleme wana bino na ba foyer na bino na ba famille na bino bozalaka na problème te soki probleme koti ekwe na famille est-ce que makamango elandaka bana elandaka ba para bana bazalaka toujours exemple bazalaka toujours ba exception na makambo wango na makambo ya famille mais bino faso bozako mema makambo ya fali. Bo komi kondire bino nde ba famille penda ya fali, bino nde ba ndeko ba leki ya fali. E pourta boza ba simple fane, fali kutwa ye bibino te. So ki lelo fali ya komi ko poste bino, e pi bo komi ko finge la ye bana, seke azako nini, ko azako apuye ba betize wana. Yango toza koloba ye mutu aza sima makambo wana, so ki azako apuye, so ki azako beta ta la nini, mesa teke no makambo eti e sila. Pona ngayi, soki bazo finga niki, bas finga ndeko ya niki, mabe ezate. Faleza na droit ko sale loko te, paske za vi baza batu mikolo. Mere kome na makila na ye moko, makila propre. Soki atele mite, ezo kende toki ba 3 semene, mida wana azako finga toujours mwana ya fali. Lelo bakaka bawaro nde bazo lo baza mwana ya fali te. Owa sala ADN. Bino nde boko exige mukolo mwana ake ndeko sala ADN. Bozo mwana teke bana wana bakokani na papa na bango. Bilongi penza propre efanda ekokana. Me lelo, soki mwasi na ye azana problem boko miko koti satina bana na makambo ya ADN. Kele betize, kele bases. Na mtu wa za mayele, ako kiko kanisa oko kene na makambo ya bongo te. Sika bino batu boza kolanda penza ba live ya mtu ya mwasi lokola wana. Boza kuapuye peye. Bozo mwana teke boza komi lake la mabe bino moko paske malediksyo ya innocent ekendeke mabe. Mwana wana baza na bafeksyo moko positif na papa na bango. Basolo laka de temps ata, bafana kanda ku moko te bako solo la de chaque moment te. Le ta o esali ke bakuta na baukuta na basolo li. So ki ta esali ke basolo la bako bengana. Pourquoi makambo ya falifo nyose zala na réseaux sociaux? Est-ce que pona kosola na mwana il faut réseaux sociaux yeba soki mwana ake kosola na papa na il faut baya kopesa bino ba rapport na fait na ba réseaux sociaux atabino moko ti kokoma na kunini ko humilier boza ko humilier bana mwana ya fali boza ko humilier pona makambo o ya yebi mutu na makolote ba communicateur ya fali bino boza wapi ba communicateur ba mibenga ka ba bureau. Bino batu bozala kaba proche ya fali. Eri boza kumona makambo ya boi. Bafinge la penda nini bino mwana.
biso nyoso tozana motema kozala ya mibali tozana ba tozana ba to, ba oyo bazana bana deja ba yebike soki mutu afingelinga mwana reaction nange kozala boy na boy na boy sika fali mutu aza penda star munene baza kofingela ye mwana boy reaction na ye eza nini encore mutu aza kofinga bana na ye eza kakana nyoyo batu oyo baza ko supporter batu batu ya proche na ye oyo ya za ko poster na ba réseaux sociaux. Ce qui fait, ce qui est louche, ce qui ne fait pas vraiment image qui toko ya fali pou pa er baza ko mona a supporter basi ya boye a même ta bangonde bazo kende ko konini ko finga bana na ye propre makila na ye ezate ba, ba, bana adoptif bana na ye propre tozala nanu na mayele ya ko soso la pe makamu susu. Na biloko ya boye mutu akende ko finga lope na mwana uzota la pe atande balobaka nini ndeza kubomba na sima ya makambu oyu soki lelo pena bakomi kufinga bana ya fali fali azota la kaka na misu pona nga mida oyu ifo penda azu wa pinisyo ya bien ba bleire ye penza bien bien fali ba luke sika fanda kadenge ba basala ka ba strategi bo kangaye bo discipline ye bien aye kola penda ko respecte batu soki ako lobela yo atake fali atake artiste a lobela yo soki ako finga pe ni kimenga afinga ye soki ako finga nana afinga nana me entourage eloko bengi makila waneza eloko oyo basakana kanangote eza place oyo mida ake musika akokiko simba place wana te bakote kuna pendeza place oyo ifo ba pekisa ifo ba kata penza ba lien ya kusakana na ngoboye pona biso fali aza mutu mabete bawo baza ko kanisa ki fali aza mutu mabe aza mutu mabete mutu nyoso na monde aza na makambu ya bien na makambu ya mabe soki bato baza ko kota lelo baza ko lobela mabe ya fa ya fali c'est parce que to moni ke etoza eza na inégalité entre makambu ya bana tellement ke bango moko ba mimiango na réseaux sociaux mutu na mutu aza ko décortiquer ngo na marque na ye dans le sens que fali aptia équilibre kati ya bana nyoso kwa kila swa bana ya mwasi ya kala mwasi ya sika bana wana nyoso fali atia bangona niveau moko c'est tout ce que tokoya kusenga mais jamais tokoya kufinga bana ya niki tokoya kufinga bana ya nana ketchup loin de nous en tout cas parce que na suka bana wana nyoso baza bana ya fali et toza kufinga bana ya fali boza kufinga bana ya fali eza ko affecter fali tolinga tolinga te na sima na ndenge ya shit libre ere fali aza kufanda ye moko azo sepela te eza ko jouer ye na ndenge moko ya negatif makasi alors soki to lingi vraiment star na biso ak evoluer akende ba ba tourner na ye abeta musique na ye ya bien to pesa ye chance ya ko kende na esprit ya bien to banda kosala ba beze ndenge bomiseni kosala mebotika makambo ya bana vraiment na makambo yo bolongola bolongola nini makambo na kati s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît bana baza sase ya kozala traumatiser te bana baza sase ya kozala objet nini objet ya chite ya artiste te bot pesa bana chance na bango ba kende classe ba tanga ba continuer ba évoluer ba s'il sa ba classe na bango bino batu boza kufinga bango boza ko traumatiser bango parce que bino boyebi valeur ya classe te boza na posa bango pe basuka kaka na nzela ndenge bino pe bosuka na nzela sa ko sili sa classe me bana wana pona nga baza na posa ya soutien moral soutien o eza vraiment ya kosakana te po basili sa classe na bango pona suka ko za la fierté ya fali pupa e ko za la fierté ya nana ketchup uzala pe fierté ya Niki Menga soki bana wana nyoso baza ko réussir parce que bana ba kobenga kote kuna tantine ba ba kote kuna kobenga pe kote tantine na suka bango nyoso papa moko pona ngai na monix ifo mwana wana akota pena ayoka penda solo ya masuba na ba prison